Na kombo ya tata ya mwana pe ya tata Molimo Santo. Ezali ngai ndeko na bino papa Futu André na pesi bino mbote na kombo ya Nzambe na bolingo mfumukiso lokele. Na kombo ya mwana na Nzambe, Nzambe na biso luza isu ya lunga na kiangani. Na kombo ya Molimo Santo, Nzambe na biso yangenda kontima mosi simokimba mkiangani kia kukia. Na kombo ya mama Musanto, mama Marie Mwilukia wanga nzitani. Na hili susu kuna wasala video uwe pambate. Nikolo eleki, nalubelaki kombo ya papa Mbenza. Nalubelaki kombo ya papa Mbenza. Na mekaki kolubela connaissance caché uwe zali na kombo wana. Mama Foloni ayaki kozwa yango, a reprendre yango, a publier yango na Facebook. Alors, tant que na Facebook, et ça qui moi, les cambo, na bande comme sous bamona et que non, ou et tubana et que le bezan de moi à terre, mais batum sous peu balba et que zan de moi. Alors, les singa qui na sala vidéo pour nana expliquer n'importe na zuila les camboana. Mais, na mona que vidéo ana publié en lobby lundi. Lobby lundi vidéo ana na sala qui yango. Na silisaki yango, mais avant na publier vidéo ana Nzambe na bolingo mosi simo kimbanga mkanga nikia kukia abina ngai ke il fallait pas na publier yango aye ko pesa ngai o ya pesa ki ngai lobi na butu na o ya pesa ki ngai lelo na tongo pona compléter vidéo wana tika ete kombo na ye esandolama tika ete aswa lokumo bikolo na bikolo pe mukili na mukili. Natondi Nzambe na ngai, natondi Nzambe na ngai. Alors batebele basalaki ironi, batmingi pe balubaki oyo balubaki. Ngai na kokubo ya ironi te pamba te, kombo ya Nzambe, kombo ya mwana, kombo ya Molimo Santo, ironi esalamaka. Et pourquoi pas na finga mangamu tupamba, tika na finga masubi na ofingama. Tika batu basala ironi, ceux qui basala ironi, et soit rangai pena nulle part. Sans polémique, pour nazala muta polémique te. Mais na limine na lubana bandeko ke, abana sala vidéo oyo, na limina ibisabino ete ngai, na ba conférence na kendeke awa. Na ba télévision place ba invitaka ngai, na ba livre nazali kokoma, na senga kankolo ete soki likambwana ezali ya ngai soki likambwana ezali ya bonzambe te en tout cas nkolo alongolaka ngai yango na monoko bien na makomi pamba te eloko mosusu ezali kosala formateur d'opinion ya bato eloko mosusu ezali kosala formateur d'opinion na makambo ya Nzambe soki obandi kokosa epo oyebi kozali kokosa Nzambe akotuna yo, Nzambe akoshije yo, Nzambe akopenyeri yo. Alors, on a zwaka na salaka kuna effort na kosenga na nkolo ezalaka nde boyebi na ye ngai nazalaka kaka intermédiaire na ndenge ya kopesa yango na libota na ye. Alors, likambo ya kombo ya papa Mbenza nazwaki yango ndenge nini. Nakendeki na nkamba, tanga kumi na nkamba, nkolo alobi na nga okota kindongo. Nakoti na kindongo, toyebi kindongo ndenge tokotaka wana, oyo bakotaka wana, bakota deja bayebi. Namoni papa Mbenza. Alors nabandi komito na nga alobi papa Mbenza. Azali gardien ya place nzoto ya tata mwana pe tata Molimo Santo na mama Musanto bazali. Papa Mbenza azali nani? Donc, essaie de kamoko et comment il ngai jusqu'à ce que na ekozwa oyo na lingi na kabulana bino elongo. Na suka mutu na mutu akwa tirer ba conclusion na e. J'espère que mes mabso na ba polémique te mais na milieu na ces alliés impossible des milieu polémique c'est vrai bon. Tous yango ndenge zali koyela. Mais likambo zali boye.
Genèse, chapitre 13, verset 9, tozali na deux protagonistes. Abraham na Lot bakutani, pa bautaki, basali Abraham na Lot babandi ko discuter. Abraham ayebisi Lot, ngana yo tozali bandeko toswana te. Tala mokili place tozali. Soki yo okei na gauche, ngana okei na ngai na droite. Mais yo soki okei na droite, ngana okei na ngai na gauche. Donc, Abraham bazwi maloba oyo batie ye yango epai ya Nzambe na biso Mosesi mokimbango kyangana kokia pour que aloba yango totangaka yango na livre oyo tobengaka testament mpona Nzambe aya kosala dernier testament na biso badescendant ya Abraham. Donc tolobi soki yo okei na gauche ngana ke na droite, soki yo okei na droite ngai nakei na gauche. Maloba oyo Abraham alobaki totie yango na tableau interprete yango ndenge ye alobelaki yango. Ntango ye asilisi koyebisa maloba oyo epai ya Lot, Nzambe na bolingo, Nzambe na biso Mosesi mokimbango kyangani kya kokia ayebisi ye boye, Abraham, tala mokili place ozali, tala na septentrion, tala na midi, septentrion, midi. Tala na orient, tala na occident, orient, occident. Mabele wana nyonso na pesi yango epai na yo. Alors, pensez oyo bapesaki na Abraham yango yo, pensez ya Nzambe yango yo. Terre de midi wana ezali wapi? Terre de midi ezali République démocratique du Congo. Oyo yango wana tobengaka méridien de Greenwich, oyo yango wana ezali Équateur. Awa ezali place fleuve Congo déchargeaka 90 000 mètres cubes ya mai par seconde. Donc mai ya océan na place oyo ezali mongwa te, ezali pe sukali te soki tokoki koloba bongo. Équilibre ya mokili ezali awa. Mais soki moto atali par exemple analyse ya likambo tolobi awa akoki koloba me ndenge nini gauche na likolo eza na gauche effectivement, ndenge nini gauche na se eya kobima na droite, et ndenge nini droite na likolo eza na droite, oui, mais na se eye kobima na gauche awa. Ezali pamba te ndenge nazoloba bo naza liboso ya Nzambe na ngai Mosesi mokimbango kyangani kya kokia. Ya azali kotala ngai na miso ngai pe nazali kotala ye. Soki Nzambe alobi na ngai wapi droite na yo, droite na ngai yango, mais droite ya Nzambe eza wapi? Eza boye. Donc droite ya Nzambe na droite ya ngai ezali na même diagonale. Gauche ya Nzambe ezali wapi? Gauche ya Nzambe ezali boye. Gauche na ngai na ya Nzambe ezali na même diagonale. Yo pe papa, yo pe mama, okoki kosalela yango, ozwi moto aza liboso na yo, droite na yo na droite ya oyo aza liboso na yo eza diagonale. Gauche na yo na oyo ya moto aza liboso na yo ezali en diagonale. Donc entre ngai na Nzambe na ngai, entre Nzambe na ngai tozali na angle moko ya 180 degrés. Mais oyo ezali makambo tozokolobela sur l'aspect scientifique na lingo bima na sujet. Alors Nzambe azwi eloko oyo atiango na Bible 13 9. Abraham mutalobi yo soki oke na gauche nga nake na droite, yo soki oke na droite nga nake na gauche. Na 13 14 Nzambe nde moto ayebisi Abraham atala liboso na ye na septentrion tina midi, atala na orient, atala na occident. Biso tozwi pensée ya Nzambe na oyo Nzambe atiaki na koko na biso na Abraham, totie yango na même figure. Alors Nzambe molimo centre le 12 septembre 1887 azwi nzoto na kombo ya Simon Kimbangu. 12 wana ezali AB, donc na ba lettre, première lettre ya Abraham. Mwana liboso abotie le 12 février 1914. Kombo na ye isolokeli. Tomoni lisusu 12.
Et pourtant, Nzamba asala na alliance na Abraham na Genèse chapitre 12 verset 1 na 2. Bozwa ba élément wana. Aye kobota mwana mibale komo na ye dialunga. Aye kobota mwana misato ya nyenga. Mais ye Nzambe na biso mwana Nzambe fumu dialunga na buti mwana apesi ye komo nani Mbenza. Voilà si j'ai na biso alors. Mbenza. Eh bien, avant akende na ye, mwana Nzambe atikali koyebisa biso ete bokomona mama moko boya histoire ya humanité bozalake oyo ya droite eye na gauche, et oyo ya gauche eye na droite. Donc bandeko, mwana Nzambe Fumuluzaishi dialunga na kiangani, en d'autres termes, abanaye kuzwa passé oyo bachaki na monoko ya koko na biso Abraham na 13:9, dalbi na biso ke ya gauche ekoya na droite, ya droite ekende na gauche. Kilumoso kile kuludino, kiludino kile kulumoso. Mais lokola bayebisaki pe koko na biso Abraham atala na septentrion, atala na midi, septentrion, midi, atala na orient, atala na occident, orient, occident, pensée ya Nzambe ezu place na kombo ya nani, na kombo ya Mbenza Nzambe. To continue bandeko. Par rapport à la création, nous avons la vision. Le principe de la création, relation inezali entre Maluba Oyo na ndenge Nzamba asalela biso na ba langue na biso, surtout na langue Kikongo. Alors, na langue Kikongo tozalaka na Nza, Nze, Nzi, Nzo, Nzu. Oyo yangwana tubenge na mandombe mazita. Donc ben voilà, esangani na bisimba et formé mazita. Soki totali mo ya liboso ezali Nza, yangwana tozana mona première na troisième cadran elinkoloba univers na Kikongo. Univers na Kikongo tobenga kango Nza. Mais soki tomoni dernière nini oyo, dernière visita ezali Nzu. Nzu elinkoloba ndaku, maison. Alors Nzu oyo ezali contenu na Nza. Nzambe asalaki Nza, mutaye kosala nini Nzu na suka, po ete Nzu oyo ezala contenu na kati ya Nza. Mais à un moment donné, il y a histoire, Nzamba yaki komona ke batu babanaye kotambola piente na mokili abengaki koko na biso Noé po ete akoka kosala masuwa wana yango wana oyo batu batikalaki na mokili bakotaki, mais bambisi bakotaki te. Alors tozwi kombo ya mbisi awa Nzonzi. Nzonzi na Kikongo elinkoloba mbisi bakotaki te pamba te bazalaki deja na mai. Na mo Nzonzi awa toyebi ke mwana Nzambe na Tibériade Jean 6:8-9 amultipliaki pe mapa mitano na Nzonzi mibale, donc mbisi mibale. Mais toyebi pe ke ndenge ezali wana Nzaza yango wana nde koko na biso Noé asalaki. Donc masuwa o koko na biso Noé asalaki, Nzamba apesaki ye
kombo wana nzaza apesa yango na masuwa de façon que évidemment na kombo ya ye nzambe nzanza soki tolongoli n oyo tozwi nini nzaza oyo ye Noé asalaki. Mais totala mama na likambo oyo nzambe na bolingo mosisi mokima mokia manikia kokia tika ete kombo na ye komisama apesaki ngai lobi. Ana mona ete video ekokaki ndenge wana na mayele nanga bomoto apesi ngai koloba na ngai ke non zwa oyo obakisa tolanda na bokebi nyonso batata bamama bakimbangisi te na bino bakimbangisi te. Papa, maman, j'espère qu'ils ont mon âme, ma mission surtout. Nalingaki na lobaki lobi na butu video na salaki na lingaki na publier en encore na ngai ko publier te zwa oyo obakisa. Na chapitre 6 verset 18 ya livre ya Genèse ezali nzambe muto abengi koko na biso Noé pour que ba kwa kosala alliance. Alliance wana ezalaki alliance ya kotonga masuwa et puis kozwa bato na banyama po ete bakwa kokota na masuwa wana oyo ye nzambe apesi kombo ya nini nzaza. Mais na Genèse 6:18 nzambe alobi ete yo Noé mwasi na yo na bana na yo na basi ya bana na yo bino nde bokokota na masuwa wana. Donc nzambe muta déterminer quantité ya bato oyo ifo bakota na nzaza wana. Mais tango a déterminer yango nini sikoyo na tango na biso oyo tolobaki ete bazalaki 8. Donc towuti na premier cadran nzaza yango oyo mutu ya liboso, nzaza mutu ya mibale, nzaza mutu ya misatu, nzaza mine, nzaza mitano, nzaza motoba, nzaza sambo, nzaza banana. Donc 8. Nzaza bakoti na kati ya bato babimi combien 8 personnes makambo onkolo elakisaki ngai yango lobi na butu tika ete kombo na ye ekomisama.
nzambe na bolingo. Alors 8 oyo eza toujours en mouvement. Ce qui est le mouvement ya rabattement ya mwana ezali kozwa signe to bengaka infini. Donc 8 ezali infini, so to bengaka na 8 en fonction ya 8 personnes nowe bana na ye Sem, Kam na Yafet basi na bango na mwasi ya ye nowe bango basalaka 8 bakotaka na nzaza oyo ye nzambe alobaki basala. Mais apesi ye kombo ya nzaza oyo de façon que na tango na biso oyo tango akoya kolakisa biso connaissance oyo tomiyeba soki tozali banani. Na Jean chapitre 6 verset 8 à 9 apôtre André apesi mapa mitano na mbisi mibale nzonzi zole epai ya mwana nzambe amultipliaki yango na Tibériade. Alors nzonzi wana ero tozali kovivre lelo ezali ère de poisson. Les Égyptiens babana pour tenir en considération 12 constellations oyo tokoma kobenga horoscope. Alors wana ya poisson yango mwana nzambe abotamaki yango mpe alobelaki ke baconnaissance nyonso 14 25 à 26 na livre ya Jean molimo santu moto akoya kolakisa bino na ère nini na ère de poisson. Donc baégyptien babanaki koloba ke axe ya soleil oyo vertical ekendeke d'une constellation à l'autre na espace ya 2160 ans. Les tolobela wana te tokolongwa na 6G. Talanana awa Noé mwasi na ye Sem, Kam, Yafet mwasi ya Sem, mwasi ya Kam, mwasi ya Yafet bango nde bakomplete na mwasi ya Noé 8 personnes oyo bakotiaki na nzaza ya nzambe. Kombo ya papa Mbenzela azalaka André. Soki tozwi André wana ezali na 5 mots. Mais tomonaki ke liloba nzambe alobaki ezalaki na 13-14. Abraham tala na septentrion, tala na midi, tala na orient, tala na occident. 13 wana tozali komona ke 1 plus 3, 4 esali 4 quadrants. Soki tozali mpe basombe ya banombre oyo ekoya kopesa biso 14. Tala na septentrion, tala na midi. Alors, nalingi nasukisa na ngai na koloba bino likambo moko très important. Na grammaire totangaki discours, donc baphrase ezalaka direct na indirect. Direct au moment où nga nalobi ke nazali kolia lipa. Mais soki batuni mutu azali pembeni transformer phrase oyo papa André alobi na phrase indirect ye akoloba boye. Papa André alobi ke azali kolia lipa. Donc ngai nalobi phrase direct, ye phrase na ye komi indirect. Pona nini nazwi exemple oyo? Maloba oyo ngai papa André te. Ezali ye moko nzambe mutu azali koloba Mbenza kombo na ye nani nzambe. Mbenza kombo na ye nani nzambe. Mbenza kombo na ye nani nzambe. Donc malobo ezali toujours en mouvement de rabattement, ezali toujours en mouvement de rotation, ezali fixité. Ndenge pe 8 oyo tozomona ngo eza fixé, eza fixité, ezali toujours na mouvement ya rabattement, na mouvement ya rotation. Ndenge pe mapa mitano na mbisi mibale oyo ezali toujours na mouvement de rotation. Tala D ezali diagonale, tala P5 ezali diagonale. Alors discours oyo Mbenza nazali nzambe ngai papa André te. Ye moko nzambe mutazali ko se présenter azosala discours moko direct. Ngai nazobima nazosala discours indirect akoloba ke nzambe na bolingo kombo na ezali papa Mbenza. Voilà likambo oyo nga nayaki na bino bandeko. Nzambe na bolingo fumu mosisi mokimba okanga nikakokia abatela bino apesa biso mayele po ete tokoka comprendre makambo oyo. Mutu na mutu asala réflexion na ye. Est-ce que papa Mbenza azali nzambe oyo akozwa azwi? Mais oyo bakomona ke non ezali ndenge wana te kotika vide te.
mpo nzambe alobi na biso ke nzaza ekotaki 8 personnes. Mais 8 personnes wana nzambe moto azali kodetermine bango, ye mpe nzambe moto apesi kombo ya bato wana nzaza, yango wana aye kopesa biso lelo oyo. Eske papa Noé ayebaki makambo oyo? Ayebaki makambo oyo te, apesi yango pai na biso. Na Matthieu 13, mwana nzambe abeti histoire ya zizani, mais bapotre batuni ye menkolo, yo lobaka na bato na baparabole mpona nini? Alui moni bato baza na miso me bamoni te, baza mpe na matoi bayoki te, baza mpe na mitema ya kobomba liloba ya nzambe te. Kasi bino miso na bino epambolami, matoi na bino epambolami pamba te, bomoni mpe boyoki oyo baziste balingaka komona bamona yango te, oyo baziste balingaka koyoka kasi bayoka yango te. Kasi bino bomoni mpe boyoki, alors bozwa bobomba na mitema. Mutu na mutu asala réflexion na ye, oyo akondima tika nzambe apambola ye, oyo pa kondima te tika mpe nzambe apambola ye, alakisa ye na ngonga mosusu. Prochaine video tokosolola na papa Ifonge. Ofingi bakimbangiste na ndenge nyonso, ofingi Molimo Santo na ndenge nyonso, tolingi tosolola na yo, tolakisa yo origine ya christianisme na origine ya mokili. Papa mingi bapesaki yo déjà réponse. Cette fois-ci tokosolola ngai na yo na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Papa kimbangiste tosimba likambo na biso, tosenga epai ya nzambe na bolingo mfumu kisolobe. Mwana na nzambe mfumu luzai soki alunga na kiangani, mfumu diangenda kontima, nzambe na bolingo mosisi mokimba mokiangani kia kukia, bapesa biso bilei na bango ya molimo. Alingi nasukisa soki totali disposition ya kombo oyo, nza oyo ezali positif, nza oyo ezali négatif. Plus nza mwenza 0 origine. Mbe positif, mbe négatif, plus mbe mbe 0 origine. Principe ya création na équilibre ya nature ezali awa na origine ya nyonso, origine ya